Bonjour, na ntongo ya lelo topesa bino elengi. Résidence oyo bozomona eza partie ya nsima, eza résidence ya feu défunt Babi Mbaye. Azalaka ministre ya énergie ya Mzee Laurent Désiré Kabila. Lopango oyo eza na quartier Frédéric Macampagne, balabala moko na ya Général Olenga, juste voisin en diagonale. Résidence oyo bozomona oyo ya monene oyo. Sikoyo résidence oyo bozomona, topublier bino yango. Nani asombi yango? Moto asombi yango, kombo na ye Willy Ngopos. Willy Ngopos azali ministre ya travaux publics, aménagement du territoire ya gouvernement Ilunkamba, proche Aubin Minaku, moto ya PPRD FCC. Voilà comment président Félix oza no trahi na baenvahisseur. Botala groupe électrogène ya sika basi bakoti, batie na terrain na kati ya résidence oyo. Botala ndako oyo, ndako ya Babi Mbaye, basombi yango na 900 000 $. Moto asombi yango, nkombo na ye Willy Ngopos, ministre en fonction na gouvernement Ilunkamba. Bazokosa président Félix, mais biso mpe, tellement ke UDPS toza makasi, toza mayele, tozalaki sur le terrain, tozwi baimage na baimage ya mwasi na ye, ezali na baimage nyonso tokotia. Soki batie tembe, bato batekeli yango eza bahéritier Babi, héritier Babi moko komona ye Orphe, mosusu komona ye Sphinx, bana Babi Mbaye. Bango baya kocontredire biso. Résidence yango oyo bozomona. Alors tolingi toyeba, Adler Kisula, yo procureur, zwa dossier oyo. Bozwaka te Vital Kamerhe, Vital Kamerhe, bozwa mpe oyo. Merci, tosuki wana.